Mama mbote eh? Eh, mbote mwana nga bandeko. Frère Exaucé aza? Bon, tala na kota nsima ye namona avandela ne mingi kuna. Eh, mikolo azomona mpe na eglise te yango naleki natala ye. Frère Exaucé. Frère. Frère Kiala. Oh, sœur Mimi. Oh, nde nini? Okutana na mbeto hôpital. Ah, papa. Oyebi kaka nde mikolo séminaire ezali na mikolo tokomi tokokende deja vers ba décembre makambo yaka ebele. Wana abi tokoke vers ba février. Mpo ozomona te na église mikoto wana ba prière ya makasi. Ona église oyo batiaki kitalatala to écran géant baotala ba bato nyonso baomonana kuna. Eh. Ngai na, na, na ngai mpe naya na ngai te pasteur ka sœur Miranda leka na mpe na nayebi mpe ba frère exaucé natomboli mosapi. Oh, ezali nde appel de fonds. Ah, na bino aleka natala yo sikoku moloba na nga oh. boye. Séminaire yango bosali deya ba problème nyonso ozala na osili eza résolu. Au fur et à mesure nde moto azoyaka baprière lelo lobi lobi wana mpe yo nde namoni ozoya. Yo lelo déjà 10 ans ya mariage yango ozobota te au fur et à mesure sikoyo nolandelaka au fur et à mesure nga kasi oyo nde okende église séminaire mobimba banda moi ebandaki ti lelo ogaka soki tobota nzoka ndenge oboti mpe kaka te. Limbisa nga osala tubelaka. Eza kaka compassion dame yango naye koluka yo limbisa nga frère lokola nasalaki mabe. Ono ozwi mpe kaka mwana te. Eh. Ah. Merci. Ah, Sœur, tobanga Nzambe na bosolo, eh? Tobanga Nzambe. Tobanga Nzambe. Yo olandela vie katia na yo na alandeli yango. Olandeli vie katia nanga batindi yo compassion d'âme pa na ngai ya bongo ya yo na nalandeli yango makambo osalaka libanda eglise na nayebi yango bolandelanga mpo ani bolandelanga mpo na nso na omona na eglise etali bino te vie chrétien moto batalaka yango te mama o oh. Oyo koluka ngo nde naza niongo na niongo nini yango mabonza panya mabonza ya dimanche wana ngai na mema yango na ndako na biso toni tokesa eglise esimama na ndako na biso ndako na biso eza ngai na simba compte bancaire ya eglise ser oh. Koya luka so pasa tinolo ba frère biso za maloba mabe toya na biso tokende biso kuna te boyaka te boyaka te yango oyebisi nga makambo nyonso ya vie na ngai. Oyo ngai na biso makambo ya liwa na yo prophète ti. Merci. Oya lisusu te koya te mpo nasalisi feti te nabengisi bato te. Te nalobi na oya lisusu na ndenge nini ke na oyaka lisusu te. Koya mpe te.